Balobaka ke nyonso ezalaka théâtre te. Noko, mwana mwasi avandi, atie elikya, amoni ke mikolo ezokende ebele, alobi: soki nalandi kaka bamakeup na babote oyo, nakosuka kaka boye na ndako ya baparent. Tala sikoyo ndenge nakokisi 40 ans, nazomona clair te. Mibali babengaka nga su te ko o tantine, telema, osala boye te. Atali, atali, alobi: non, mbula ezokende, il faut nakangama na Yesu. Noko, zwa sikoyo ndenge mwana mwasi azwa suka na décision ya komikotisa na kati ya valise oyo bozali komona. Asengi mutu moko: kanga tirette malamu mpenza, nabondela nano Nkolo, peut-être na kati ya valise akoyoka libondeli na ngai. Kokamwa, yoka ndenge sœur na biso azopie. Soki nabali te, nakobima wa te. Soki nabali te, nakobima wa te. Papa o Jésus, yo kufa na ekulusu mpo na biso tobala. Papa, mpo na nini ngai nazobala te? Nzambe, elongi eyinga mabaku, bato bakomi koseka nga na nzela. Oyo elongi lokola pota libumu, bato bazofinga nga. Oyo elongi lokola masumu, bato bazofinga nga. Elongi lokola libabe. Papa, mokolo nini nga mpe nakolata bague? Papa, mokolo nini nga mpe nakolata bague ya mariage? Mokolo nini? Tala, aye kocomprendre ke akokisi 40 ans, mikolo ezoleka ebele. Amoni ke soki avandi boye, akoya kokomisa 17h45 na ndako ya baparent, mobali aza te, baleki bazobala, ye atikali kaka wana mpo na kosurveiller lopangu. Tala ndenge décision sœur na biso azwi, mabondeli oyo, soki mpenza Nzambe ayoki ye te, akokomisa 17h45 na ndako ya baparent neti kaka baje. Noko, soki olandi bana basi ya boye, ntango azalaki jeune, amonisa mibali pasi, ye pasi mpenza. Obengi ye, afiontoli yo. Lelo nde acomprendre ke akomi na 40 ans, akomi koluka Nzambe: pesanga mobali. Yo zalaka bongo nano. Seigneur, sekakangaka sotosio yeketeli ya sondo ye. Mobali moko te azala na posa ya mwasi oyo ka mpo na sexe, asali sexe, aleki. Non, mobali aza na posa ya mwasi oyo azoyoka ye, azotosa, azosoutenir ye na nyonso aza nango posa. Posa oyo ezalaki na sexe eza ebele ya koluka. Voici une jeune fille. Son mari a annulé le mariage. Je vous explique. C'est-à-dire, le jour de son mariage, elle laisse son mari à l'église. Elle s'en va se cacher derrière pour taper d'abord sa fumée. Oui. Et devinez quoi? Son mari est venu la surprendre en train de fumer le ganja. Regardez. Vous avez vu? Le gars a annulé le mariage. C'est normal. Ça, c'est la petite fille de Bob Marley. Hein? Si le gars l'épouse, c'est pour aller où? Elle va tuer le gars derrière la fumée. Ah, ma chérie, toi aussi, le jour de ton mariage, tu ne peux pas garder d'abord tes mauvaises habitudes, ton mauvais comportement là. Tu te maries même avant d'aller te cacher fumer à la maison. C'est-à-dire, en plein mariage, tu abandonnes ton mari pour aller d'abord tirer un coup de fumée avant de venir. Ouais, femme, non. Franchement, dites-moi aussi dans les commentaires, est-ce que le gars a eu raison d'annuler ce mariage? Parce qu'avec ce genre de femme, c'est dangereux. C'est très dangereux. Bamama, toteya bana na biso boye eza bien te. Bayeli yango saki bilamba, bazochanger, changer, changer na bango, kokangakanga bafoto na ndako ya bato. Ale, ntango aoya koposter: oh, les enfants ici, c'est la bonne vie. Ntango aoya bo: oh, les enfants, ce n'est pas de la bonne vie. Nga nakangi foto na lupango, bato ebele bazoya, bazokanga, eh? Oyo nkoma ekolo lopango ekoma eza lycée te, eza lopango ya motu. Mama mpe batongaka ndako boye te, na spe miso ya bato ekomi ka wana. Pesanga mobali ya vie na nga. Nzambe akokita na lola ya kopesa mobali ya vie na yo. Mobali ya vie na yo eza kaka babiso, tochangeaka nde bilamba oyo mataka tout le temps, otie kosalelaka Nzambe makelele tout le temps. Nzambe apesa yo mobali ya vie na yo. Nzambe epesanga mobali ya vie na nga. Mobali ya vie na yo eza nde biso. Papa, kuna nde kuna, yaya maître, yaya, yaya. Nakofilmer, nakobwako na TikTok. Kaka remarque nasali. Mpo façon ba fille bakomi kotula na Kinshasa, bandeko na nga mibali ekomi kopesa. Mobali azalaka na date d'expiration te. Mais mwasi oui. Batela mobali, mibali bazosila. Garçon wana publie ngai, tozalaki tolinga na réseaux sociaux, tolinga na réseaux sociaux, alinga nga mpe alinga, boyebi kaka premier rendez-vous tokutana, amemi nga na Masina. Garçon wana avandaka na Masina, amemi nga kote moza isole, kote mpe nayebi te vike. Ntango garçon akoti nga na ndako wana, akangi nga crochet ya ndako, ayangi na crochet ya ndako, mbala moko ayesi nga, abimisi nga eloko eza sous forme ya mbeli moko boyebi mbeli bana nde batekelela mokie boye, ya juste lokola pistolet. Garçon wana abimi, eseli nga mbeli wana, ayesi nga soki ogangi akutata, soki ogangi moto oyo. Coucou tout le monde, vous allez bien? Moi je vais très bien, je viens de me réveiller. Avant que je ne puisse dire ce que j'ai, hein, abonnez-vous, likez, partagez, mais surtout à tous qui ont l'habitude d'acheter les histoires chez moi, contactez-moi au 082 96 16 800 sur WhatsApp. C'est mon numéro client. Alors, je veux m'adresser à la fille qu'on a publiée récemment, là, la finaliste. Vidéo oyo asali na ochango so na sisi osala oyo. Elle dit ceci, que le monsieur oyo a publié balinganaki na Facebook, c'était leur première fois bakutana. Ma chérie, nateyemi na point wana ya kokutana pour la première fois. Biso air tozalaka na 6e des humanités na ba 2014 2015 si je ne me trompe pas. On avait aussi des rencontres, non ma chérie? Pourquoi des oza majeur, je suppose. Alors, comment yo okoki kotika libre cours à un homme que tu ne connais pas a décidé sur l'endroit où bino ebongai bokutana? Soki ezalaki place moko publique, moi j'allais comprendre, j'allais accepter. Mais amemi yo bisika oyo yo oyebi te, na Masina na kati. Sikoyo oyebisanga, ere yo bandaki kokende kuna, dans ta tête, qu'est-ce que tu te disais quand amemi wapi? Na lodge bar, na terrasse, na restaurant? Parce que biso na époque na bino tobanda na so kopona barestaurant. À l'époque, il y avait Patachou, il y avait Acropolis na Victoire, il y avait quoi encore chez Victoire? Barencontre ya bajeune ya époque wana ebanda kosalama na barestaurant na tangeli wana. Sikoyo bino bana lelo bobangaka su te, ata moto oyebi ta abengi na ndako na ye, okende, vous vous exposez. Sikoyo ere yo s'exposaki bongo avec un homme que tu ne connaissais pas, que tu as seulement eu le temps d'aborder rapidement sur les réseaux sociaux, dans ta tête, qu'est-ce que tu te disais? Et puis nalongwe na point wana mpo nazwi temps vraiment ya kotala video wana de A à Z. Esaleli oyo nga namoni yo ozosalela makambo, ma chérie, ça ne donne pas l'air d'une personne qui a été contrainte ya kosala likambo yango. Okita ti kuna e yaya, bana 6e yango bochange, bobeba. Non, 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 non. Ça ne donne pas l'air au fait, excusez-moi, mais c'est mon avis, ezolakisa te ke baforsaki yo osala acte wana. Tu as été très à l'aise. Nande ozolobaki le gars atiaki soki torche, otuni ye so azofilme yo. Ma chérie, moto oyo bazoviole ye, je suppose bacontraindre yo osala acte moko yo opensaki te. Okotuna lisusu moto yango azosala makambo wana ke ozofilme nga mpona nini? Et puis le gars répond ke naofilme yo te, naotorche mpona obanga to mosu okosalanga mabe. Boni bozwa bato bana mike to nini yango? Assume toi, assume toi, parce que oyebi makambo okende kosala. Je ne suis pas là pour prendre la part du garçon, mais à un moment donné il faut toloba na makambo ya solo, vérité au fait. Mwana mobali oyo apublie wana, c'est un aventurier, c'est un homme malhonnête. Toi, normalement, tu devais avoir le temps ya koyeba ye avant que yo oleka na ye l'étape suivante, chose que tu n'as pas faite. Je ne suis pas là pour te juger, mais je suis là pour te dire: arrête de mentir. Motu nyonso tu oyo atali video wana oloba na nga le contraire te. Video wana ezalaki na signe moko te ya agression. Toi, tu n'étais pas en train de pleurer. Expression faciale na yo elakisa ye te ke moto aza en détresse, aosala likambo oyo par contrainte. Non, tika okosa, ma chérie. Boza na bana mike. Eza eloko deja ekomi. Bueno, bueno. Voy ahora la que. E m'a fɔ a ye wa? Han? K'ale y'a Ne b'a ka minɛ ka na di ma ko n na foto ta dɛ. Ne ba y'a f'i ɲɛna de. A banna. Na na na. Berger, e bɛna don wa? Ko minɛ ka taa da in tugu dɛ. Da jumɛn? Kɔfɛ ta? Yɔrɔ ɲɛ. Abisalele mobali oza nde na ndako wana omona etina te bwaka ye na quartier na biso omona bafumi nde baokende na ye omona valeur na ye bino bosakana. Dis-moi au commentaire, pourquoi les femmes supportent la pauvreté de leurs parents, mais pas celle de son mari? Bébé, tu t'arrêtes ici, moi je pars. Alors tu pars sans m'embrasser. Bébé, pas ici, il y a trop de gens. Fatshi kuta apesi mama Denise bisous na miso ya 90 000 personnes. Yo kaka mwa moke oyo ya trop de gens. Zela, na ozelo mbanda na famille présidentielle. Oh, 5 dollars, au fait Congo. Boyaka, après toi, bapesa bino 15 000. Ya apesa 4 000. Econga na beta, emonga mpona beta. Bino mo nde boya oluka 15 000. Merci. Ah. Mwasi akumela na libala mpo na kitoko te, me mpo na respect, mpo ata oza kitoko so oza impoli okoperdre yango kaka. Bienvenue chez Orange. Le numéro que vous avez composé est actuellement indisponible. Veuillez rappeler ultérieurement. Bienvenue chez Orange. Le numéro que vous avez composé est actuellement indisponible. Veuillez rappeler ultérieurement. Appuyez sur la touche 1 pour envoyer un message. Appuyez sur la touche 2 pour raccrocher. Je ne sais pas avec qui tu es, mais je voulais te demander de rentrer à la maison parce que depuis j'essaye de t'appeler et tu me connais très bien, tu connais qui je suis. Message enregistré. Appuyez sur 1 pour envoyer. Appuyez sur 2 pour réécouter. Merci et au revoir. Lelo tour oyo ti liwa. Oh. Ya solo. Na jira te. Trop bon, trop couillon. Osali bolamu ebele hein. Makasi. Oh, botie naza kwa bonbon na monoko bosise nga trop bakisi nga mai po sitreke. Ah, tikolo ba il faut continuer ka osala bolamu. Na osala bolamu na Yesu alemba te hein. Na kosala bolamu na bato bayebi. Yo moto apesi bolamu mbala mbala ozongiseli nga oyo ozongiseli nga. Tala nga bien, tu sais de quoi je oyebi moto na oloba. Oui oui. Plus jamais yo na nga ntina mabele. Ata bokutani. Mais bato kabana eh soki Nzambe alinga yo kao mawa tanga kotinda ba ange ake loboma Sodome et Gomorrhe soki ngambo na ngambo ya Sodome et Gomorrhe yebisa Nzambe ayoka ngambo abikisa nga soki yo mpe moto ozala ngambo ya Sodome et Gomorrhe nga mpe nakoyebisa Nzambe ayo aboma Gomorrhe mobimba maluka ata moto moko ata mpo na ngambo osali olandi nga abimisa ata moko mais malgré ça toza nosu boye te tunanga nini hmm. eloko eleki kimina te soki omoni oke na nzela moto alingi yo te asali mabemba ya liboso asali mbala mibale mbala misato ifo koevite naza tutu na daco na lobala bato ke mpuku akufaka likolo ya biloko akozongela aye na ndaka bato alie biloko asiyoki eleka kei aye azonga ayebi te mokolo ndaka comprendre kasa bandi oyiba C'est ça. Donc mokolo ndaka aotielo mayele te. Oui. Azwi mutambo azwi poison atie. Yango soki eloko eleki tika te. Soki oza na relation moko na moninga, na famille, na mobali, na bandeko, ezosimba te. Oforce ya liboso, oforce ya mibale. Bible kutu ememi ti na 7 fois. Omoni ke esimbi te sala nini? Kabwana na moto wana. Parce que lobi moto na moto akosala mabe. Po moto alinga moto asala alukela moto bolamu. Ah, c'est ça, hein? Moto omoni kavandaka no na nketo arapelaka yo makambo eleka kala. Yebaka deja kavanda no mabe. Avant na na keto na moto akosolo mabe lobi. Moto azalaka yo osali likambo oyo oza na kati ya koseka oyebi yango te ozali nango blague ye azwanga comme exemple avandi oyo akangaka bavino bafoto oyo arapelaka kaka ozalaka boye si ye wana nde aza danger permanent je te dis wana eza conseil gratuit pour tout le monde moto osalaka bolamu andimaka wana azongisaka kaka ingratitude surtout moto ya bongo kabwana. 你别笑。 Dossier sasa. Adela Poli. Tiko tobenga nake na nga ndako naye na hotel basalisali nga nake na nga ndako basali nga basali nga basali nga bapesi nga mbongo nake na nga ndako. Madam, Mbotio. Thank you. Please. You can passing me in second. Pardon? Moi, on m'appelle Tatou Chérafé Mbiye le Mokinzin. Actuellement, là, on m'appelle Kouv. Et vous, on vous appelle Kongoma. Hein? Christian Luchakwene. Tu m'as beaucoup plu. Voilà pour moi, je vais te parler pendant quelques secondes. Oh, monsieur, papa, tonton, ezani. Non, en fait, j'ai beaucoup de paroles, mais c'est un peu éparpillé. Yo ozo ozo draguer nga makambo yango komi na papier. Nyonso. Hey! Nga moko nakomaki yango, mais les idées sont un peu éparpillées. Ah! Je suis sérieux, madame. Nga nayebi mobali azalaka na alinga mwasi na maloba na ye. Boto yo oza na maloba te. Ezali, madame. Wapi yango? Bon, permets-moi de jeter un coup d'œil dans mes documents. Donc yo koloba po zonga la. J'ai des paroles, mais les idées sont un peu éparpillées. Ah Adria Kakananga, mais les idées sont un peu éparpillées. Yango moni nazo visiter. Jamais vu. Oui. Donc yo moko na yo moko zonga na maloba. Nyonso ezali, nyonso. Oui mais ndenge na mutu na yo, c'est pas comment. Ah maman soko lingi na ngonga tokende. Ah, eh. Ba idée na nga moko eza éparpillée ba yebisa. Ah, pas na banangre yesu yo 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 majike. Kimengone toi kimengone. C'est malade. Mutu azolinga yo azotela ba idée po kima ete soki bien éparpillé ozolinga bana koambrie nga. Ezala wapi? Donc vous êtes vous êtes lesbienne. Hein? De quoi vous êtes lesbienne? Mais oui. Mais pourquoi ça vous choque On est lesbienne. Non, Congolaise. Si elle est congolaise. Mboka Ah, ben oui. Hein. Et vous? Ouais, je suis congolaise. Congolaise. Ok, là, moi j'ai une question pour vous. De nos jours, est-ce que le vrai amour existe? Oui. Le vrai amour existe. La fidélité aussi existe. Oui, la fidélité existe. Ah ouais? Ouais. Je comprends pas. La fidélité existe. Oui. Bon, si la fidélité existe, pourquoi il y a tant de tromperies dans nos différents couples? Ça, on ne sait pas, hein, parce que on ne sait pas en tout cas. Ah ouais? Là, vous, vous êtes en couple ou vous êtes célibataire? On est en couple. En couple? Oui, on est en couple. Vous êtes en couple? Oui, nous deux. Attends, attends, je comprends pas. Vous êtes en couple, vous deux? Mais oui. C'est ta meuf ou c'est... Je comprends pas. C'est toi la meuf ou c'est... Personne n'est l'homme, personne n'est la femme, nous donnons. Attends, je comprends pas. Vous êtes en couple, vous deux? Oui. Vous, des belles femmes comme ça, vous êtes en couple, vous deux? Mais oui, ça vous pose problème? Non, ça me cause pas de problème. Ah, ok. C'est un peu étrange, quoi. C'est un peu étrange pour moi, quoi. C'est un peu nouveau pour moi. Ah, ok. Donc, c'est ta meuf? Ouais. C'est ta meuf? Oui. C'est ton mec? Oui. Mais apparemment, vous êtes grave choqués, hein. Et... Mais... Vous êtes grave choqués. Ah! Donc ça se passe bien entre vous, c'est ça? Oui. Tranquille. Ça se passe bien, tout marche bien. Ok, moi je veux que vous laissiez un message aux personnes qui sont pas en couple. Parce que vous deux, vous êtes en couple, c'est ça? Oui. Donc vous êtes, vous êtes lesbienne? De quoi vous êtes lesbienne? Mais oui. Mais pourquoi ça vous choque autant? On est lesbienne. Non, au fait, avec votre beauté là, ça m'étonne quoi, ça me... Bah, on a choisi, hein. On a choisi d'être Donc, toi, tu te sens comment dans ça? Tu te sens Bah, bien? je me sens à l'aise, hein. Tu es à l'aise? Je me mets à l'aise. Ouais, tu te mets à l'aise. Toi aussi, tu te sens bien? Ben oui, bien sûr. Ah, ok. J'ai anniversaire ya kala ezalaki bozosala yango epa na bino. Moto aza na anniversaire azofete pa na ye na ndako. Obie pa bango bayebi ke ya tel to mwana tel anniversaire baboti bakoya, mwa famille bazali to ba camarade ne bakoya. Mais lelo ba anniversaire ya bana basi mingi bafetaka yango libanda au lieu bafeta yango epa na bango. Alors nde bafetaka libanda te, je serai seul. Bazalaka na deux plans. Ya liboso eza non, demain c'est mon anniversaire, on sera seulement entre nous les filles. Entre nous les filles, ça veut dire quoi? Bino bosalaka te, bino nyonso ba chômeurs, entre vous les filles. Biso mibali bato tokopesa mbongo, pourquoi tokozala te? Kombo na nga Ngindu. Kombo na nga Ngindu. Merci mama Ngindu. Bandeko balandi balingi bayeba. Meuble, meuble ezali ndako ya combien de niveau? Ya 10 niveau to ya 5 niveau? Nga nayebi kaka ya 5 niveau. Mulayi. Est-ce que déjà olala yango? Nalala nanu te. Hein? Nalala nanu te. Mpona nini? Eloko te. Oh. Mais olobi eza ndako te. Eza ndako te. Naza nango yango te, bongo nakolala yango ndeni. Nayebi 5 niveau.